Joseph Kabila Goma, Jean-Pierre Bemba prophète. Ndeko Kabila, nayebisi yo ke d'abord yo oza président honoraire ou bien sénateur à vie, voilà le terme, sénateur à vie. Sikoyo mboka no yango oyo, makambo yango oyo, kasi yake na mboka na yo, yo ozokende kote ba M23 bazali. Donc ozosentir ke oloya nanu kote FARDC na wazalendo na Fati, kote bazali, yo okende kota M23 oyo bazoboma biso, oyo baolinga biso te, oyo ale mwasi nomemaka babiloko ake na kotikelaka bango FARDC mia na mia. Ndeko, botala nanu ye moko. Donc ata balobi te yo, kasi oyo FARDC o M23, yo ke na M23, ata kutu kizengi, bakoloba nini? Voilà, aza kuna. Jean Pierre Bemba alobaki ke bozomoni wana, ye nde moto azali mokonzi ya kuna. Yango bayebi ke Jean Pierre Bemba prophète, aprophétisaki kitoko. Kinshasa, après 4 jours de perquisition, la justice militaire annonce la saisie de plusieurs appartements à Joseph Kabila. Bakangi, ndeko, bakendaki na Kingakati, bakangi biloko nyonso eza kuna, bake na Limete Industriel, bazwi bajeep, biloko nyonso babotoli. Ça, c'est Constant Mutamba, l'homme qui fait la loi. Lumumba de pecho na biso bina kondo frapper fort. Nalobi na yo ke Kingakati wana, na sa Kingakati bapétrole, Kingakati wana na se, ndeko, pétrole Kingakati. Ndeko, Kingakati, so tolobi ke parmi biloko kitoko na monde entier, Kingakati ezali. C'est joli parc, puisque la jolibilité Kingakati wana, nayebi so petit na so okoti, on dirait ka mikili nyonso balare na biso, biso kufa bamia balare tu bazokende tonga nango babor kuna. Donc balare tu eke kuna, yango tosaisir biloko nyonso wana. Jean Pierre Bemba fait peur aux Rwandais. Igwe, ndeko, Barwandais kipelekese omoni nga sabo Jean Pierre Bemba ninga sabo. Kagame alengaka Jean Pierre Bemba mabe po tayebi solo Jean Pierre Bemba. Donc na Barwandais so bayike, eh, ce type là, les costauds là, les géants, les Goliaths wana, Jean Pierre Bemba, balengaka ye mabe. Donc Barwandais balingaka soki Jean Pierre Bemba tokote, omoni banyokola biso ekoma botina so tokoteli Rwanda wana, tokoti ntina Rwanda, tolakisa bango ndenge nini Rwanda wana, c'est un petit pays kaka baoccidentaux batia bango poids nde bape mokongo. Ndeko, na 6 minutes guerre efe sila, po te toleki bango na nyonso, surtout le po toleki Barwandais. Sikoyo tobundana bango ndeni? Bamindele baka na nsima nde bakotelaka bango. Toleki la page internationale. Les États-Unis ont désormais reconnu Tshisekedi. Fin masolo esili, ndeko. États-Unis d'Amérique, grande puissance, ndeko, so bamoni lelo Kagame bafrappe azwi, azongi mpo te amonaki asakanaki, amonaki Fatshi lembele nzoko. Bayebi soki moto abombami aleki mayele. La diplomatie agissante, tolia na selonga mpuku. Ntango batali boye lidusu retard wana, Fatshi béton ayaka malembe, tobenge mikolo mai mai, omona seya nayebi so mama na profondeur na ondire eza te. Ça, c'est Fatshi béton, ayaka malembe. Après komona baaction concrète nde ocomprendre ke aza kotravaille. Sikoyo ozomona ete Kagame acomprendre ke moto nzoko azali boye, po te États-Unis lelo ayebisi eke soki kaka yo toyoki yo lisusu na est ya RDC, en tout cas wana problème. Mpona soki ekomi kora mikosa kosa bagrande conseil entre Fatshi na Trump, bango oyo reconnaissance esalami, etikali mokonzi ya mboka akende kotia signature mokoloto, po te Barwandais déjà na kokóma wana nde wazalendo azopapula bango kuna, okoyoka bango. Toleki religion, alelanda malamu. Sikoyo, ndeko, tokoki na makambo ya Nzambe. Landa Morino, nazaka passe partout, na partout naza. Oye na religion, nazali. Oye na football, nazali. Oye na information, nazali. Oye na musique, nazali. Oye na forme, nazali. Nakolia yo kutu partout, nazali di. Alors tolobi boye, yanda sikoyo Pâques lelo, ndeko, lobi eza Pâques. Pâques elingi oloba nini, ndeko? Tala bana bazokola, avenir alobi bana, tala lobi, lobi biso tokozala te, bapetits ya mike nde bakoya. Kasi notion nini opesi bana? Bana fo bayeba ye kasi kaka toza na congé ya Pâques. Pâques elingi oloba nini? Tala na benga ye, oza na konza ye ngani oyo bakake ayebi te. Ok, faut to instruire bana, koyebisa bana, kolakisa bango po te lobi Kongo lobi eza na maboko na bango. Yoka sikoyo, Pâques tolobi boye, c'est la résurrection du Christ, c'est-à-dire Jésus a vaincu la mort. Ndeko, omata okita, oboyo okende, c'est ça. Ndeko, eza na mutu moko te alonga liwa à part Yesu. Ntango ndenge alonga liwa, kasi yebisaka nani oyo bolobaki alonga liwa? Aza te. Nani asekwa? Bango te bakenda, bamahome batyola, bakimangi bakenda nini mori na molanga pembe. Vérité na vérité yango wana, ndeko, c'est le seul et l'unique, c'est Jésus Christ oyo akufaki oyo asekwaki mikolo 3. Morino azoloba yango wana peut na Bible, takisa mona Bible mpo na deux biloko tolakisaka bana eza liboso bonzambe e na mibale classe, po telekeleki classe eza te. Loba na mwana ke ya liboso Nzambe, po te Nzambe apesaka nyonso. Ya mibale, aletanga classe, mosala nde yango wana, po te partout okende, classe wana ekolanda yo. Yango tolobi ke lelo eza Pâques, lobi bacatholique lataki liputa no kitoko. Mama Titi, repasse liputa kitoko. Mama Alpha, repasse liputa kitoko, kende na église, kende kumisa Nzambe oyo akomisi yo na bambula ebele. Bato ebele bazwi yango te. Loba na ye merci. Oyo Morino qui parle, otie tembe na moni yango, otie tembe omoni oyo na faris nalie yo, oyo na forme nalie yo, intellectuel nalie yo. Ah, partout oza te, naleki di topusani. La présidence RDC, retour de Félix Tshisekedi à Kinshasa après une réunion à Lubumbashi. Le chef de l'État a d'abord posé la première pierre pour la construction et élargissement de l'aérogare de Lubumbashi. Ndeko, mokonzi ya mboka jeudi akendeki na Lubumbashi, na Katanga, esika oyo azali kuna pile na biso Edi Kapende. Merci beaucoup, merci. C'est Edi Kapende qui est là-bas, oyo accueillir Fatshi avec tout honneur. Alobaki ke omoni yango nyonso wana, nafunga mwa parenthèse. Edi Kapende wana, nayebi so ke alobaki makambo ya liwa ya Mzee, ye ayebi yango te. Grâce à Fatshi nde abimisa ye, asala plus obike mbula nyonso oyo Kabila azalaki na pouvoir. Dedi nani, Edi Kapende azalaki na prison, mais pour le moment aza sikoyo ye nde azodirige Okatanga. Ayambaki Fatshi na boboto nyonso, na elengi, na kitoko. Ale nini akende kosala? Akende kotya pierre ya liboso po te aéroport oyo eza kuna na Lubumbashi ezala ya malamu. Ya mibale, akende koinaugurer hôpital. Il a ensuite inauguré l'hôpital qui porte son nom, situé sur la route de Kisenga, à plus de 50 km de la ville. Donc akende soko inaugurer, à part aéroport, hôpital moko eza wana bapesa koma Fatshi, eza na, c'est-à-dire na biloko nyonso moderne eutaki poto. Na banza ya baluswa basepeli na acte wana. Toleki, ce vendredi 18 avril, le chef de l'État a présidé la 40e réunion du Conseil des ministres avec le chef du gouvernement et tous les membres présents. Mokonzi ya mboka basalaki réunion vendredi na mama Judith Suminwa. Balobaki trois points: ya liboso insécurité, ya mibale sociale e ya mine ndenge nini mboka ekokofonda kimia. Voilà trois points oyo balobelaki na kati ya Conseil des ministres oyo basalaki na lobi na Lubumbashi. Urgent, le processus de Luanda, le président togolais a remplacé João Lourenço à la tête de l'Union africaine. Ndeko, processus ezocontinue. Fatshi ayambaki ye mercredi awa. Président Togo azwi bâton de commandement ya Union africaine po te Lourenço mandat na ye esili, azalaka une année. Lourenço mandat esili. Ntango kokoma ye, bacontinue processus ya Luanda oyo biso toka na avantage ya résolution ya 2773 oyo Thérèse Waikomba baza na Conseil de sécurité ONU, azofrappe bango kuna. Makambo nyonso kitoko na elengi. Toleki, Assemblée nationale, Sénat, Vital Kamerhe, chasseur d'image, Sama Lukonde ont échangé avec les autorités africaines à Brazzaville. Un sommet de tous les chefs de parlement africains. Vital Kamerhe avait pris la parole en disant: nous sommes agressés par le Rwanda, mais tous les neuf pays voisins de la RDC regardent et sans parler. Ndeko, sommet moko esami na Brazzaville mardi na mercredi, ezalaki babengisaki bachef ya baassemblée ya baparlement, c'est-à-dire chef ya Assemblée nationale na Sénat ya bamboka nyonso. Biso Kamerhe na Sama Lukonde, Kamerhe Assemblée nationale, Sama Lukonde Sénat, bakendaki kuna, bakutanaki, balobelaki makambo ezotala baafricain. Kasi Vital Kamerhe, malgré tobengaka ye tantôt plutôt oyo tobengi monument modiango, bayebana atomoli mosapi, azalaka nde mayele, aturi mpe bango, alobi: mais bino, RDC eza agressé na Rwanda 123, kasi bino bapays voisin na biso nyonso, moto azoloba aza te. Wana kitoko na elengi wana mpenza, apetaki bango, c'est-à-dire abeti bango bambodi na miso mpo te bayebake mabe bazosala. Abike baomenacer RDC, babundisa RDC, kasi bino nyonso oyo moto azoloba aza te, motu barepondaki te. Wana mpenza kitoko na elengi, Kamerhe abetaki boro wana bien. Talaki, les FARDC et Wazalendo ont récupéré Bukavu, ils sont devant la porte de Goma. Voilà, ndeko na biso ke frappe na frappe, kiyoki na kiyoki, FARDC azobeta, azotika te. Donc nalobi na yo, donc tosi tozwi Bukavu, totalaka Goma boye. D'ailleurs basalaki baéchange de tir semaine passée, nayebi so entre Wazalendo na FARDC na 123, chauffeur ya Kabila akufaki. Ezali mpona Wazalendo, buti na ye akanga Kabila, bayebisi ya kotumba, soki ozwi ye okomi premier ministre. Ya kotumba, nayebi so ya kotumba, nayebi so ozwi type wana abitala ye, nakozwa ye. Ya kotumba, nalobi so bokoyoka ye, akozwa ye, abi nakozwa ye, bokoyoka ye. Ya kotumba. Toleki dossier Bukanga Lonzo, la Cour constitutionnelle confirme la poursuite de l'instruction de 23 avril 2025. Matata Mponio alekaki, bayebisi azonga le 23. Matata Mponio, bango nde bayiba bambongo ya Bukanga Lonzo oyo tomona eloko te, ba plus de 280 millions ebongaka boye, emonana te. Akende koloba ngo, azongisa makambo ayiba po te dossier ezongi mercredi. Akende koloba makambo yango, mbongo yango ekenda wapi? Tolaki transport à Kinshasa, l'hôtel de ville prend une série de mesures dont l'interdiction formelle de placer trois personnes dans la cabine du conducteur. Ndeko, soki bamoni yo kaka ote rai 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 toi, bazwi yo. Ndeko, ekoma tala mutuka moke, trois personnes, ata ba 207 bako yo bato misato, okoza ndenge nini? Masini oyo botiango ndenge nini? Yango babike soki bazwi moto ozotia trois personnes na cabine na yo, bakangi yo, kefuta amende 100 $. Bancofe komona trois trois azo, ndeko, trois trois, bato bakofanda ndenge nini? Porte eza tia deux personnes, tia kotia trois, batelemeli bango na badécision ya bamikonzi ya transport. Musique non, Christian Bosembe sur chaise éjectable, plénière de tous les enjeux ce vendredi au CSAC. Ye moto aza directeur, bamoni ke azosala bien te, baninga na ye kaka basaleli commission, balingi barejeter ye po te bamoni mosala azosala eza malamu te. Soki makambo oyo ekomi etina Assemblée nationale baadopter yango, Christian Bosembe akotika poste ya président ya CSAC. Musique, Koffi Olomide invite le chef de l'État Félix Tshisekedi dans son concert à Arena de Paris. Alobi na ndenge alobi botika Fatshi, tala aza mutu, alobi aza mutu, botika ye, aza comme tout être humain, aza apemaka, aza na bundeko. Balobi te so mboka eza na guerre, Fatshi akose régaler te. Wana Koffi na PM alobi aza mutu bongo, so ayema beza wana nde baflatterie bakepeseka mbongo. Fally Ipupa a visité la mère de Blaise Bula Bandal. Wana ngane nazalaki, ndeko, tozalaki na Bandal mardi. Fally Ipupa, toyoka oui, Fally Ipupa otala mama na Blaise Bula. Tala moto akoto te, Fally aza na mama na succès. Ndeko, obike banzete kweya, oh, nini o te? Fally aye kotala mama na Blaise Bula, aza kobela, mama esali base. Nayebi soki Bandal tombe mpona Fally aza natif ya Bandal. Donc aye kotala mama ya vie na ye, leki ya Blaise Bula, Willy Bula, nde masa Fally. Ayaki, batali ye. Nayebi ke mwa enveloppe ezalaki, po te so baFally so babimi, baenveloppe ya chocolat ezangaka te. Na suka na banza mare ase retrouvaki na enveloppe ya chocolat. Blaise Bula asepeli, po Blaise Bula asepeli makasi. Nasepeli na petit nanga Fally wana nini lokoto lokoto. Soki ayaki te, toleki JB Mpiana ye Werrason sont invités à Abidjan pour un concert de président ivoirien au mois de mai, le 1er mai. Président ya Côte d'Ivoire alobi JB kana Wera bamusiciens ivoirien bazali. Balobi appelez-moi les deux Congolais là, celui qui est blanc et le noir là. Donc wana JB na Wera. Donc ana posa ngema bakende bakolia mpo na biso invitation. Président yo avant nelo atikaka bajet, jet ezwi bino. Tala ngema, nayebi te bango bato baconcert ya kala. Bokomona makinu JB akobosana nanu mwana, JB akobosana nanu mwana akata. Eza c'est la loi de la nature, ndeko. Tala, na mokili toyaki mpo toyebi lobi ezaka bongo. Moto ati l'Éternel aza te. Eza bangonga na biso, motu na moto na parcours na ye. Donc eza te so moto akufi ale baka te. Nzambe azokontinue mokili ndenge amesana komema yango. Topusani sport. Président de l'AS V Club a démissionné. Ndeko, président Vita alongwe. Alongwe mpo na nini, ndeko? Bilan négatif ya koloba ngo te. Nauti olande na Top Congo, négatif. Vita ndenge aza bon, ndeko, akomi na problème ya kogagner match. Vita mpona gagner match ekoma problème, c'est-à-dire et puis entourage ye na bakomite wana, batata wana. Tala, batata wana soki obango mbongo te, olongwa. Secret William Leki afirme oyo bilele moto na moto oyo de soki oye okutani nango awa, soki oye ozwi nyonso, otie teme na lie yo, okoti, obimisi na bimisi baarme lourde ezali mbanga ya danse, okoka te. Petit oso otongi na tongi yo na otongoni na micro, tozali awa, toloki. Donc nalobi président, soki olingi ofanda na bavita ima na bamazembe, lesaka batata wana. Bango basalaka te, bango basalaka te. Peuple na bango kaka yoso soki neti mata monene, bango bayi banganga nyonso makasi nde bango biloko bango banganga. Soki yobo neti Moïse akanga Mazembe nyonso, apesa baoyo nyonso bango yango moni Mazembe efongwama. Biso na baderi basala yango te. Omona apesi, olopesa bato nyonso, opesi na quelque groupe ale, bango na basepeli te. Oyo basepelaka te nde bango babi kisi makasi bloqué yango. Bamoni Vita akoki te. Ye ayebaki secret te. Batunaka nanu, akone pa ademande, tunaka secret. Baozoto etangaka kuna, ye nde kofandi te. Mama, tala kuna na kwana, moto etangaka bapona na bayebi. Toleki Champions League, demi-finale, le 29 avril 2025, Arsenal contre Paris Saint-Germain, et le 30 avril, Barcelone contre Inter de Milan. Nabeta ct awa, nazobeta ct sikoyo. Yoka bien, yoka Molimo Mofonoko ya bombo bilanga mayele. Tolobi boye mpona nini? Tolobi ke Arsenal akozwa coupe. Tala sikoyo ndenge tolingi todévelopper. Arsenal abeti aller retour na Real de Madrid, ala gagné 3-0, retour apile 2-1. Et pourtant baéquipe nyonso etikali awa bakopile Real te. Nazobisa bino, apile 3-0, akoka te. Neti Paris oyo, Paris akopile Real te. Paris ato akokoka te. Mais botala performance ya Arsenal ndenge apile ye. Donc yango tomoni ke en tout cas moto akozala favori. Football etanga nango te. Oui, oyo Paris aleye po football etanga te, mais na possession ya ballon, sur papier, en tout cas Arsenal aza likolo, alikolo, parce que performance alakisi biso na demi finale eya ya makasi. Tele Barcelone sikoyo Inter wana na bacommenter te, kote wana eza mamba na match Barcelone Inter wana nakangi monoko. Kote baitalien bazalaka mpe somo, baloka baindien, baguerrier, babundaka ntina suka. Barcelone na Inter te, que le meilleur gagne. Wana Morino alobi te, wana mpenza natikeli bango bakota didi oyo aza makasi agagner. Mais mpona Arsenal na Paris, nabiki Paris nde agagner. Elina Foot, démarrage ezali le 23. Zwa bango maboko, esalaka nga bien po te nakotaka kotaka lisusu. Zwa bango mpenza bien, kitoko na elengi. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Tomonani lobi. Merci les grands.